Bonjour la Chine, bonjour la Chine. Omoni eh, tongo eza makasi. Ah, eza 2 heures. 2 heures ou 3 heures, je pense. La Chine tobendaka bilili makanisi ekendeke mosika ava bo reagir makambo Makanisi ekendeke mosika avant toyokaka mitema pasi. Bozongisa makanisi na bino. Nyonso wana ezoleka ezali complot. Eza complot na bango. Boyokaki conversation ya mama Didi na yaya Divise. Boyokaki conversation na bango mibale. Bandeko, bokendeke mosika ava boyokaka mitema pasi. Balobaki nini? Bobosani makambo mama Didi na yaya Divis balobaki? Bobosani makambo ya mama Didi na, ma, na yaya motema mabe balobaki? Balobaki nini? Yaya motema mabe alobaki nini na mama Didi? Ah oui, sikoyo ifo bobeto beta, beta ye silencieux, beta ye silencieux vraiment. Mais la Chine, bofongola misu, tofongola misu, mais silencieux yango alobaki, mais yango oyo bozo comprendre kaka te, bozo comprendre kaka te. Silencieux balobaki babeta ye yango oyo oyo babeti ye silencieux, oyo balobi beta ye silencieux, silencieux yango yango oyo yango wana babimisi makambo ya koboma motu yango wana. Mama Didi na yaya motema mabe bato bazosala makambo wana balekisi yango nao na Kisasa. Après Kisasa eyambi, eyambi Canada. Bozo comprendre kaka te la Chine. Siko bolinga nini? Karine Mokonzi aloba nini? Karine Mokonzi ayebi nde makambo bazoloba te. Karine Mokonzi aza na ye na banzembo awa, bozoyoka te nzembo wana abimisi ya sika. Mais silencieux bazobeta bazo mpona makambo wana. Bayokani ya, mama Didi na yaya motema mabe bayokani e, baluki nini yango tokoloba bazwi, bazwi likambo yango wana silencieux balobaki babeta ye yango wana. Voilà la Chine, natiki bino eh. Ntongo eza makasi makasi, mais botala heure nasaleli, natie nabwakeli bino video mpo nayebisa bino ke bato wana bazaka bandoki mpenza ya libela ya Karine. Alors totikaka kokendeke mbangu mbangu ya kojijaka Karine. Ah, Karine il faut intervenir. Ah, Karine il faut asala boye. Ah, Karine non. Botika bango. Botika bango, il y aura un temps. Dans la vie, il y a un temps, il y a ko s'amuser, il y a un temps, il y a kolela. Karine aza na temps te po alobela bango. Karine aleki bango nyonso mayele. Yango wana bokanisa silence ya Karine nde ezalaka azobanga, azobanga mutu te. Et puis Karine aboyi na ye ba problème. Bazosala tout bazongisa ye kaka na polémique, mais ekosimba te, maloba na bango ekosimba te. Voilà la Chine. Ciao, c'est Mère Fashion de Nantes. Bye.